Esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Oh. Pamba te, alleluya. Mitema ya bato, mitema ebiki te, alleluya. Bikisa nanu mitema, bikisa nanu mitema ya bato, oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato, pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo, bikisa mitema bayengebene, bikisa nanu mitema ya bato na yo, pamba te mitema ebiki te, alleluya. Bonjour. Bonjour maman. Bonjour. Merci kitoko. Ça va, nga tonton Pekos. Merci. Bongo yo kombo? Nga la dona. Ozalaka na mboka oyo? Eh, navanda likolo. Likolo? Eh, na mama ya biso. Mama ya bino. Eh. Okoyeba papa magistrat Kazongo? Ah, nayebi ye. Eh, wana oncle. Ozala ndako monene wana. Eh, oncle. Ah. Onga azalaka na nga na Kinshasa. Ande na Kinshasa na ye nde mpona ye otala ye mpo naza na bamakambo ebele awa. Merci. Sikoyo nakomona ndimi naza na posa no toso. Nayebi te yaya. Nazala na Kinshasa na ye nano apa oncle. Ah. Yo mpo na bino. Ngai kosuka mapapa na ngai. Oh. Naniki bilamba na ngai yango natandi yango kuna. Natoki mpe mai na ngai naokende. Sikoyo nakomona ndenge mpo naza na posa na mona o vraiment tosuka. So otuni ka noko na bino magistrat epa mama Loso. Pa mama Loso. Mama biso pa mama Loso. Na mwana mama Loso. Ndombe pa yebi yo? Ayebi ngai. Oh. Bato nyonso ya village oyo bayebi ngai. Nakoli awa. Mais ça va, oza vraiment kitoko hein. Merci. Ngaki mama esenga na sola na ba mibali mingi te. Na oya kuna hein? Merci. Obi kombo nani? La Donna. La Donna. Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Kasi oza koloba te, oza koloba te, buibui aza na ye kizengi, kasi alobaka makambo ya solo. Nga nazolinga nakende matanga na obino, akokende matanga te soki oye te. Oyo mikolo kombe banda nabenga yo, moni nga nasi namisi saki na nga, naza kobongisa bilamba oyo nazoke kolayela matanga. Loba neka verite, ozokende na baparabole. Cardozo. Loba ndenge babi mobali no ndumba azonyokola yo boye boye, ayela basi tina balabala, basi wana. Lobaka verite, eloko ozokende. Nakobomba mpona yebisa ye verite. Sikoyo oza kozwa makambo olia ya koyebisa ngai mama na boti. Ata ngai kutu mama leki no toya bandenge moko bacamarade. Osote oki koyebisa na famille mobali na yo. Buibui nde aza kopesa, aoya kopeselela yo rapport na oyo nyonso yo omona na libala. So omoni okoki libala te, longwa na yo, zonga na lopango ya tata na yo, ya koko na yo, ya mama no. Yango eza awa. Oza nanu mwana, obalaki nde avant l'âge. Siko soki libala esimbi te, okoyoka soni mpona koboma yango. Okoyoka soni na nani oyo osalaki na ye concours na quartier oyo to na mboka Kinshasa oyo? Mobala niokola yo. Mobali aniokola yo Cardozo. Eh? Omoni ke impolitesse ya mwana o so nalobi oyo ngai lokola nabota te maternité eyebi ngai te omoni to tozoloba nde biso bamama na mama na ye azosolola nde kaka na mbokani azosolola nde kaka na mbokani soki na whatsapp yango baba soki whatsapp eyaka nini yango namoni libala yango mpe ekende yango kaka bongo. Cardozo, yebisa biso baboti na yo. Mama ye. Yebisa biso polele. Eh. Okopesa nga signification de la paix ya kombo na wana. Elakisi kimia. Mama, tu sais très bien ndenge obokolanga ah Cardozo azalaka chaude, azalaka soki ye amati ake. Mais obanda oteya nga dozo comportement etikala awa ndenge obalani na Guy comme femme docile. N'est-ce pas c'est toi qui m'as appris tout ça? Et aujourd'hui, tu veux que je fasse quoi? Nazo ma défaut ya mobali na nga na yo betelo impossible. Ah. Mabe ya Guy na estomac na tension na AVC. Ba parents ya Guy, Guy pe mabe na nga akoya koyebisa ngo. Aya nango déjà wa. Po soki nazwi mabe ya Guy na nje koyebisa ngo yo tana obongisa na mobali na nga mama okobaye. Siko Cardozo soki kaka na ye na ye na ye nga nde mama te koyebisa nga likambo te mpo na bota te. Mama Leki. Oh, obi likambo na omona normal te. Eh? Mama Leki. Te nga pe na kobota. Te, oloba mabe. Mpona nini okenda ye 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 ye. Tala ndenge sikoyo tala ndenge ozalaka moto mama Leki. Oza sûr que soki obeti loba défaut ya ya Guy. Mama Leki yo oza ndenge oza boye. En tout cas nga pe mona bota. Soki oboti nde mwana yango akomi lokola Cardozo aboti. Alakisi bizaleli. Bolakisa bizaleli bino mbale. Makoma mpo nini kaka komema makambo na nsima mabe lokola elamba batandi na singa babosani ko. Bref, eh, mama, nga na kuna te. Mon mama foyer na nga. Laissez-moi gérer ma Merci mama na yoki. Laissez-moi gérer mon Ngai pe na kwa ko gérer lo maison. Mama leki na invité te. Nga na yoki mama na tiki. Ngai na koya. Na tiki. Kaka ndenge tata na nga za kopwana kinkole ndenge pe munoko na ngai poli liboso na yo. Na tiki mama. Na ko te limbisa. Pourquoi tu veux gérer? Foti ya semeki no buibui ndaki koyebisa nga. Nalobela ye. Omona nga nayaka na ndako na tuna ko te ozofanda ndenge nini na mobali boye natunaka te. Merci mama kende na yo esili nakoloba lisusu te moko nakoloba benganga kizengi benganga mama moko alekana moko nakoloba benganga mama moko motu esaka malamu te. Nakozwa na nga mbongo ya mama ya bino. Nga mpe nakozwa te. Nga mpe nakozwa te. Nakozwa te. Lokola nga bikota kota nazotia trouble na foyer oza kotuna nga signification ya kombo na nga de la paix. Lokola na tanga te nayebi signification ya kombo na nga te merci. Yo nde olingi olakisa nga. Merci mama. Natiki kasi nalobi natiki te Cardozo mwana ngai. Nalobi natiki. Natiki ye. Natiki. Bibishi. Nalobi natiki. Nasukola nde maboko balaka. Sujet ekomaka yango wana. Buyibuyi aza buyibuyi moto ebouge malobaka makambo ya solo mama. Conscience na yo eyebi. Conscience na yo eyebi oyo toza koloba oyo Nzambe soki buyibuyi akosi makambo Nzambe ezwa lokumu kasi soki Biblia elobi ya solo mokolo moko libala libala Guy ne m'a jamais triché, il ne trichera jamais. Il n'a comprendre mais c'est jamais mais n'a pas rapport. Merci maman. Bakulutu babala kala bayebi nde Papa babota biso bango bayebi nde sekele libala libala pesaka na tiango efana na ndako Mabokila bola sali nini? Libala libala yoza kolanda moto atiaka ata shi na nzela te oza kolanda ngai nazoyemba eza nzembo redi moto ayemba Maleki viens s'il te plaît. Nakoya te mama. Eh eh eh, tala sukolaki da maboko. Evandeli wana elakisi nini? Naza kotuna yo, naza koloba bana nyonso na ntongo basalaka nano misala, babongisi ndako, nde nsima esprit ya mwana evandi na se. Yo ovandi wana ozwi mokongo pesi na porte, sikoyo elakisi nini? Ngai tata na bana kosala mosala. Papa, ondimaka nga te pwani ntango nasalaka mosala awa ogangelaka nga te pwani osala mosala to nasali kaka mosala te jour moko yango nde fo koganga bavoisin nyonso bayoka kaka makeye na yo. Nde balobaka soki osali mbala moko esili kosala lisusu. Ça va? Ça va, ya. Ah. Kitoko eh. Lelo oloti ngai lisusu. Ah. Yango lie nini yango eza kokamwisa ngai? Ah, oloti ngai. Ah, eza mboka na ngai oncle, nakokende Yeah. libela te. Problème eza te. Bakomemela. Eh, nani kutu navandi te. Na mafuta. Donc bino elobaka kozalaka presse te, ya ye se aye epai na bino, bokosolola na ye nyonso esenge. Yovanda te. Peka peka. Vanda Napeso boye. mai. Mai okita motema te yaya. Peka peka. Oncle. Ndenge nini Kisasa? Te, Kisasa eza bien. Ndenge nini mama na yo? Kimia, biso nyonso vraiment toza bien. Tellement na mosala mwa congé po biso un mois tozwaka bacongé nde un mois wana yango na bi non naya kolekisela un mois wana awa mpo naza mpe naza na posa ya kosomba hectare moko kote oyo mpo nasala même si baferme, nasala même si baferme. Omoni ere Nzambe azopambola yo mpo koluka kosalaka bilembo wana, eza bilembo. Lelo lobi tokoki kozala te, mais bilembo ezotikala. Mais esepelisi ngai oye na idée ya malamu. Mais ntango yo oye na idée ya malamu, funi okotisa yo na fumu ya mboka Mayika. Mayika. Oui, eza très important. Ye moto aza kobatela biso awa makambo nyonso oyo ya zamba, oyo ya kosala boye. Ya monene, nazala mpenza na posa monene mpo nasala mwa makambo ebele awa. Nasala mwa makambo ebele. Problème eza te, oyo eza ndako. Oncle. Oyo nyonso esengeli osala, osali. Soki olobi ke okolala ata mikolo ebele, nga nalinga. Nga un mois, naza na un mois mpo mosala. Nga aza moto ya mosala, oyebi. Bakosentir nga mikolo na mboka yaya. Ekobema bato mabe mpa na nganga mondimi na Yesu e. Ntango ya kobela bango bakokwea se ya makolo na nga. Yango azali po nakotaka mai eza biloko ya kona kotoka pa mai video oyo nini azomemango ezokimbisanga mpe tuna kimbi mpe na fubi ye mpe makambo soko makambo kotoka mai eza te na bazeta mai na tondisa eyeyepoye eyanga mpe tobika nanga ngai nakobanga kaka. Bonjour. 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 Bayemba mopaya te, mama. Oh, so nayambi oyo banga na atolo. Te, koyamba bongo te, mwa kiti. Ozaka yo moko? Te, kiti naza baparent na naza baparent. Eh, babokilo aza? Babokilo. Eh. Mutepi, babokilo. Mutepi, mutepi yana babokilo tanoki. Babokilo. Bonjour ma belle. Bonjour. Ndenge mabele. Oui. Bonjour mabele. Nalobi buibui ye déjà nayokaka. Bino mabele po. Ye comme na mutsopi comme na mabele ti yo mona mabele eza ndeti mama kobe. Kutu koloba ndenge nde mabele ma ye mutsopi. Ya buye sa mabe eh. Mabele eza lokola semeki, bino ba basemeki na ngai. Basemeki na yo? Papa bokilo aza te. Papa, yaka nano, nakomi kokoma. Motobi, naza koprépare nakende futi. Papa, yaka nano. Papa, bonjour. Mama na ngai. Mama na On dirait outi poto, papa. Papa. Eh, papa, ka nde naoka na sango ka ndenge ozali. Papa na nga vraiment oza nano eh. Nga mofo nazwa soin papa. Na olinga na changer yo. Olongwa nde oza boye, ochange okoma mpena papa bagene. Likambo te, nakosepela ntango moto akamati nga na swe ozongisa. Nalingi kutu nakoma lokola bebe. Yo papa lisusu. Nalingi nazonga bebe. Eh, papa bokilo na ngai, komona yo esali ngai esengo, ebongisi ngai journée, papa bokilo. Mama. Nayebisi yo ke namona yanga babokilo, mais bino bwa famille moko civilisé. Yoka ngai. Olobi bokilo, nabuta kaka mwana moko ya mobali. Mobali nona. Eh, papa. Papa bokilo na nga, papa na yo kosoni. Yo moto oyebi. Mais nalobi, eloba nanu, ntango mosusu okamata na nsima na ngai mwana ndeko na ngai ya mwasi ou bien yaya na ngai akufa na mboka, bana oyo ya tika lelo mosusu okamata moko, mpo ngai naza na mwana moko ya mobali, basi mibale. Papa, kasi kaka mwana moko ya mobali yani obota mwana kitoko, mwana mbinga oyebi kobota. Papa, obotelanga mobali, mobali atonda. Papa, non, nasuki pa Gi. Papa, nayebi so makambo mosusu asalanga mwana yo, papa. Na makambo olobi nani? Osuki na nani? Mama, yo nde moto oza kotia foyer na ndako ya Gi. Yo nde Darling? Ye yo. Darling, yoyebi te keki ya bala. Tala, oh, attendez, attendez, moto nalobi omoni oyo nga nabalelaki ale ndiko ya boye te. Namonaka nzoto na ye devant nga, papa, namonaka nzoto ale ndiko ya boye te. Ndeko oyidi oza kotanda nzoto, bokili omonaka nzoto no wana. Nabalelaki mwasi soko akoti awa na respect. Yaya, yo moko nanu komona yo wa mokolo aki nga na ndoka te. Mutu yango akozala monene, tika moniko tala opesaka kanda te. Na nini yango, na nini yango batie ngai na yo mpenza oyo nzoto bisu? Longwa, longwa. Buibui, mama, yeba ngo ya tolingi na biso yo te. Biso pai na biso oza na place te. Ese nakangela gibwe. Oh, biso olingaka mwasi wa ndako Cardozo elaki mpona obebisa moninga pasi. Yo eloko oyo ngosala moninga so basali yo. Osepela nango. Obenga semeki nango te, semeki nini nango? Tala mama, olekisi nga ntango naza kokende kokima mbangu, olekisi nga ntango pamba. Ale, sorte. Obe nzunzu ye apesi yo adresse. Sorte, bima na lupango, bima na lupango. Toa na posa nango te. Quelque chose nini? Muchopi, faut sepe na krake ya na bino. Yo mokolo mosusu kuzwa mbata na miso ya bato yo. Nani otala Cardozo na soni, otala mwasi. Simba nzela, obima, simba nzela. Dollar wana. Baza na bayaka, papa mpe nalati jean jean nde ya ndimo alataka dollar, baza na bayaka. Biloko sikoyo babijo tondisa wana nyongo okangama. Nayeki kaka mpona. Nalobi na yo, naza na ntina na yo te. Yo we papa sa papa nzala. Semeki. Oyo mbongo ya guide, oyo mbongo ya guide ka ndenge apesaka biso. Davati, pesa, pesa yango, ezali ya mwana. Bima, ezali ya mwana nanga, pesaki. Okoya lisusu. Za buibui nde. Yebisa yo mobali na yo, lobake mbongo kutu nalingaki abotoli yango, alobi ya yo. Yo banzunzu boye nini? Banzunzu boye nini? Mami Gibla alandi okono te. Bapesa 20. Mami. Tala oyo. Zoba, zoba. Mbanda nani? Mbanda. Ine ezanga ifwa keba na pota liboma me bilo ya boye epesa eziratisa te pena. Malembe, malembe. Tolingi ete biso nyonso mpona mbongo yo ozonga. Oyo mbongo aki. Eza mbongo aki. Me yo sembo oyo kende koluka basoutien na yo oyo yani. Eh papa, yo kopesa nde mwana buibui te. Oyaki te mutsopa bina kotende basoutien bakazo nga kotende soutien kazo tata monga nga mpena nasala na soutien sans tete ntombe na caleçon susu eza normal. Teke, teke, olakisaka zoba, zoba. Nga na kosomba soutien. Pesanga mbongo kasi bona sombelo oyo naye to kosombelo. Nga ninga mpena soutien lemba ye nalati ekitisinga mabele nyonso ya wu. Pesa motu na Domingo omona, pesa mbongo. Kanda na osepela. Kolanda ye te, tala. Domingo obosi. Oh, ma ochanja awa, somba mbwenge. Okala mbongo oyo omwasi eki apesi. Ezali 20 napesi, somba mbwengi, osumbi. Mbongo opesi te papa, mbongo eza mwasi ya egi, tolingi ete tolia mbongo wana. Lumesana kobia tomate adi nsanza ngai tiango tomate ya mbu. Ngai naboya darling ebanda boni eba nani akobokolanga ebanda ngai naboya darling ebanda boni nani akobokolanga. Yo ozalaka bongo loko omoni mbongo ti. Zongisa mbongo wana, zongisa. Bino nde toza bebiso nzenda na akuta kozwa mwa dalinga aza na peti ngati ngami na sepeli na ye. Ngai nasepeli na ye te, ezali mbongo ya mwana, nazwi nde mpo na osepela na masu daring na sepeli. Tala, naza kozela olamba nalia, naza na. Ngai naboya daring ebanda aboni. Nyonso mbongo bapesi yango biso bavertige osekisanga. Ngai naboya daring ebanda aboni ventelo nani akobokolanga atonda nzoto nzoto dalinge atonda at fo ye nde so aza molenga ya mokusi ye mpe aza 2 mètre 50 na ye waka dango so azotambola boye, atambola so boye kote etie boye ayaka. Ndeko mopesaka kanda oleka na mboka seko yo bino bino nazopekisa bino makelele bazoyoka te. Yo bano omeninga bano nakomema ngambu na mboka oyo, ngai nakomema ngambu na mboka oyo. Nakomema ngambo na mboko. Nazopekisa makelele bazoyoka te. Eh, na dunza ebi nde mbuso obiki botorana moni fumu wana eh, Jackson Muya aigle blanc mm. jour wana tokutana biso mibale naoleka kaka buna moka napesi eh, mbote mbote luzite eh, Jackson Muya nayebisi abwe asepeni foti kaka mo eh, te noluka la donia nataleka na tieni ate nayebi ye te oyo nalingi mwasi ya pembe nga asepela basi ya pembe madeso ya pembe nalinga basi ya mwindu te natala eposa nafinga ye alinga madeso ya pembe ye damona madeso ya mwindu ye damona madeso ezala te ye aluka madeso ya mwindu damona yango. Nga alinga nanga basi ya pembe, nalinga la fille parce que makambo garçon wana oyo aza na Canada na nani nani Aris Touri wana ntango ayaki kotala koko na bango wana oyo wana oyo aza kuna nsi Aris Touri auta ya voyage ayaka na mboka na biso alingi mpe sula doni ye kaka mwa mwasi opwani yako kaka ye kaka ye kaka ye nakomi aleki boye kaka ye mwasi ya pembe azonga boye kaka tomelisa ata mai na liziba kuna tofikile. Ezala te. Tata boye. Seni moninga afandi ka oza boye mpo nini? Alanga. Kasi oloba na opekisanga kovanda na yo oyoka te oyo biso totongatonga bato ya mboka. Boso bato baosala mabe basepela na bango. Mboka mbe balingaka mosu. Nyama ngwaku bula wa yo na bacommerçant nyonso tu bakomi kuyeba yo te imbécile yo. Nakuzwa yo ibordage oyo bokomi kusala bokenda kuswanaka na ba wapi kubundisaka mwana ya bato ebandeli yo ndenge nini? Yo yoka da likamba la bundi na mboka. Yo yoka da likamba. Mais yo na ye wapi ye? Yo pusa nzutu pusa. Tindiki ngai. Papa, pardon. Aïe, eza moto. Eza moto. Wapi mai ya nkamba yo? Ozala bongo poni, ozala bongo poni. Mai ya nkamba, mwana oyo alingaka mai ya nkamba te awatini. Okomi kolanda ye, okomi kolanda mwana wana. Yo omoni kwanga wana odie oke nango, soki oke nango olia yango na toilette okutokutu na salite avo ebima zila na bandumba. Eloko liba okende kobundisela mwana bato, eloko liba okende kobundisela ye luzi. Kinduma wana zola yo bakangaka na mama nchoni kuna te. Toswana lokola mwasi na mobali, soki mabe eza oyebisi ngai. Tosolola lokola mwasi na mobali, donc toza mwasi na mobali te. Te. Non, tu as dit tosolola lokola mwasi na Tosolola mobali. lokola bavoye to bamakangu te. Tosolola mwasi na mobali, faut dire ça comme ça. Tosolola mwasi na mobali. D'accord. Dis-moi, Dozo t'a fait quoi? Moi, je te parle, tu veux répondre au téléphone. Mais j'ai eu un appel, c'est normal, non? Allô? Un. Un. C'est bon. Oui. Ce soir? Non. Ndaku. Nazo rappeler. Non. Merci. Moi aussi. Oui. C'était qui? Donc, faut nayebisa ko banyoso babenganga? Non, c'est parce que nana mona te moto aso na téléphone. Non. Ndako. Ok. Pardon? Mais ba question na eza courte, ba réponse nanga pe eza la courte. Ya sosala ba phrase ebele te. En fait, dis, Qu'est-ce que je tu ne veux? sais pas si tu me prends pour une petite gamine ou comment nayebi te. Dis, Parlons dis, homme au et femme. fait, nayebi, hein? Ngano toboyela nini? Ngano nayeba, pourquoi tu t'excites? Tu te regardes pas. Nga mpe nasala nano eloko wana osali. D'accord. Allo. Toi, tu commences à blaguer avec moi. Tu blagues avec moi. Hein? Où ça va, Allô? Au monde esui yo, eh. Au monde esui yo, ezalaki juste un message. Kosaka na nga te nayebisi yo. Baya notification ya Facebook. Nga kipa telefone na yo. Omoni nga Nga kipa telefone na yo. Bongo siko ozwi telefone na nga mbangu pwana. Tu me provoques? Papa, bongwana. Change ton comportement, s'il te plaît, Guy. Je ne te reconnais plus. Moi aussi. En fait, bino mibali bolinga nini? Nana besoin ya loba no boye. Qu'est-ce que tu veux? Pourquoi tu veux briser l'harmonie qui règne Non, entre non, toi et c'est pas moi? moi qui ai brisé, c'est toi. Mais j'ai brisé en... Non, tu l'as brisé. Tant nga nabimaka ozalaka. Tu l'as brisé. Je sais me contrôler. Tu me trompes. Je sais me contrôler. Tu te contrôles en quoi? Non, je te trompe en quoi? Quand tu as besoin de moi, je fais rien. Non, je fais rien. Je suis épuisé ailleurs. Tu sors Dis-moi avec ça. la fille. Nga kutu nazala na posa kutu ya wana te. Wana ezala posa na nga te. Mais moi, je veux juste retrouver mon mari. Je suis ton mari. Non, tu l'es Je plus. n'ai pas changé de Tu couleur. l'es plus. Non, mon délai. Okomo kabolati. Il y a une partie de Guy Nandako et puis une partie de Ngombe Libanda. C'est vrai. Oui, c'est vrai. Guy Boluka Nini. Tu as toujours dit j'adore des filles propres. Je le suis. Deux yeux, je craque ta bouche, tes yeux, ta forme. Ce que ok Koluka Nini. Yebisanga nga pena mela J'ai déjà renoncé à ça. J'ai déjà renoncé à ça. Si. À quoi? Nassali Oni, moi je t'ai pas trompé. Je suis un homme. Ça veut dire quoi? La prostitution est exclusivement féminine. Ah, c'est permis aux hommes, c'est ça. Hein? Ancien Guy. Testament, Nouveau Testament. On n'a jamais interdit à un homme d'avoir la liberté de choix. Je ne pense pas qu'on a donné la permission à un homme d'avoir beaucoup de maîtresses. Je ne pense pas que dans la Bible c'est permis. Il ne me convient que de vous aimer. C'est clair. Toi tu penses que que moi deux je veux pleurer, que moi deux nazo mabele, nazo baluka en disant Guy pourquoi tu me fais ça? Non, je ne ferai pas parce que tous mes choix sont inébranlables. Ah. Je n'ai jamais opéré un mauvais choix. Ah bon. Donc tu es parmi les bons choix que j'ai faits. Ah, raison pour laquelle bon choix, parce que les bons choix des doses ne te suffisent pas. Cela ne te concerne pas. Ça ne me concerne pas. Donc la maladie parce que ça ne me concerne jamais de la maladie. Tu me fais mal. Sache-le très bien que tu as des petites sœurs. Oh. Tu as des petites sœurs. Non, maudire. Non, tu n'as pas le droit. C'est parce que je suis une femme. Non, va dire à ta mère que mon bal nanga abimana basi mususu soki Non, je ne peux pas le dire. Alors je te coupe. Est-ce que alors libala? Je connais de la paix. Allez alors. Je connais de la paix. Siko ngai nakoboma libala te pona mbanda. Au contraire, yo ndo kotika mbanda wana. Guy, okotika ye. Naza na ye. Moi-même, je vu. Je suis libre. Je vu. Je suis libre. Oui, je sais que tu es libre. Je sais que tu es libre. Et tu as toujours été libre. Mais ta liberté, wana, et okango singa na gorge, je te jure. Le bak nga dozo na trompaka yo. Le bak nga dozo na linga yo ti. Le bak nga dozo na mankaka yo. Si moi dozo, je te donne du respect. Si moi dozo, je ne te trompe jamais. J'ai toujours été fidèle envers toi, Guy. Tu vas les payer. Je ne vais jamais rentrer à la maison. Dans la chambre. On ne discute pas. Dans la chambre, pourquoi? On discute dans la chambre. Parce que tu sais que c'est mon point faible. Mais c'est fait pour ça. Je rentre pas dans la chambre. Pourquoi? Alors tu m'aimes pas. Donc tu m'aimes pas, dis-moi tu m'aimes pas. Ça ne te suffit pas. Ça te concerne à quoi? Ça te concerne à quoi? Tu entres ou tu Tu entres ou Je n'entre pas. Fais ce que bon te semble, enquêter, guide enquêter. Bon, lève-toi. Je ne veux pas me lever. Lève-toi. Je ne me lève pas. Je veux te voir. Non, pour me voir pourquoi? Pour me contempler. Mais et le rosa pas je me lève pas. Tu te lèves pas. Kende contempler, non mais la secrète non mon le roi comme ça otika. Tu te compares à qui? Tu es unique à ton genre. N'importe quoi. Lève-toi. Donc laisse-moi. Moi je rentre pas. Moi je sors. Prends ton téléphone. Guy. Je sors. Guy. Bonjour. Mama. Mama, moto nayaki kopresente oye azalaka te. Aza parisien Kinshasa mama. Komona Pekos. Komona Pekos. Kipekapeka. Ah, Pekos, kipekapeka nde bakati Pekos. Eh, kipekapeka Pekos. Mama biso. Omoni? Ngadi. Fanda kasi. Moto na butali ya minyoli oyo. Merci papa. Vanda na vanda. Nazosala chafu ya moto. Moto. Ese eloko te vanda. Esala eloko te. Oyebi na vie ya elle moko fuzwaka mwa solo ya milingi isaka bien. Bino kuna bomesana parfait. Merci. Olamba safu na yo. Eh, nazosala safu nasi nasali mwa likayabo. Mama otumbi likayabo. Eh, nasi na. Olie. Likayabo na safu. Ezaka bien. Na fufu ya manioko. Kitoko. Problème eza te na olia mokolo mosusu. Vraiment mama nayaki namona kaka esika moto nasepelaka na ye esika azalaka nayebi ke tokosolola ebele vraiment nayaki kaka namona place. Biso toza longo ngambo naza propriété awa tozali awa. Merci safu nayebi ke na olia mokolo mosusu. Kolia biso awa safu eza ebele ebele. Soki olingi olia olembi mama zwila nga ata saki. Tokosala lelo mpe ata saki okei nango kuna na problème eza te na okei nango mpo nga vraiment naza mwana nkasi ya papa Kazonga Kazonga ntango. Ah. Ngai nde mwana nkasi na ye. Yo ni mwana nkasi na ye. Ah, boni ye bokutani. Wana noko na nga vraiment. Nayebi ye. Nayebi. Mama kasi ma yango etoki. Etonga makasi mwana azokitisa. Elamba mpenza te. Papa lobaka na yo. Non, mama nayebi ke tokosolola vraiment ebele. Mpo nga nakomi okende. Lelo nayaki kaka namona nde place. Papa merci. Biso toza na biso awa tozozwa mopepe ya bien. Natia mwa safu. Mama. Safu ata moko. Obakisa ata safu hein. Obakisa ata safu. Ata mwa sukali. Esalo bien. Oyo, oyo eza dollar. Eza dollar. Awa demokrate na biso apekisa. Awa nde eza buluba ke nafuta tike nabima Kisasa boyo nasunga. Na charge kuna. Franc. Franc comédien nde balingaka. Omoni biso awa franc comédien nde baliaka. Congolais. Mama kasi kozongisela ye. Nabundikisa boye. Seke oyo eza naobima tiko te bato bazwa mituka mpona oke Kinshasa. Nde naza boye naza kaka na franc natika ye kaka na ndako azala kaka monanaka. Awumela. Awumelaka ye. Papa merci. Mama, merci hein. Merci. Merci. Ozoki ma parfait. Hein? Papa. Mama natike kasi. Oya. Yo soki oke kuna apesi yo mbongo kozwaka lisusu te. Te opesa ngai lisusu te na oboya. Soki apesi yo ngai lokola natika na vrai comédien oyo esili. Mama na oya natika ye. Pekos! Zela ngai! Tala! Mama, kopesa bizi te eloko te. Eza mokolo ya liboso bokutani, botutana te. Oui, allô, tu vas bien? Eh, ya, nga naza na nga bima te na okende wapi? Nga ka ndako, femme ménagère. Tout le temps au service de son mari, c'est normal. Hein? D'accord, ma chérie. Eh, mon casse. Ok, merci. Fandaka na ndako ti lokola ofandaka na ndako ya dikisi basomeli yo telefone koleka batelefone nyonso ya monde entier. Yo oza zobe mwasi bazalaka afandi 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 azoluka mpe asurveille bapa ya mobali. Mobali mpe nakokitisa voi te, nakokitisa voi te bande babotaka nakitisa voi te moto ningo oyekolisaka kokitisa voi kasi change nga mpe mongongo ti longolanga voi base tianga tenor nakoma koloba mongongo moke mpo oyo osepela. Oza zoba kino te na mobali no ndenge moninga mwasi aza konika ye makolo na bitambe nyonso, aza kolongola bamabiata nyonso oyo bamanzako ezalaka milai edepasaka, aza kolongola. Mobali no ayoki nga soni, mobali no ayoki nga soni makasi. Cardozo, namona ye wapi? Namona ye wapi? Ngai nakende na bitambola tambola na ngai. Ana Veta Air France abengi nga, alobi mama de la paix natindi biloko. Kende kozwa biloko. Nga wana apesi nga adresse. Naza kotambola, naza kotambola na kiti. Nga nalingaka te soki okiti na bisi ndako ezala mosika. Masuba ekangi nga na nzela. Naye kosenga lopango moko abima mama ye bolimbisi nakota na suba mama kota. Kokota na kota na lopango nzoka lopango oyo mbanda na yo darling wana azala. Si owanganaka ntango buyibuyi ayaka koyebisa biso makambo oyaka nafandisi yo te mama tika nga nabatela libala na nga owanganaka ngai moko na misu namoni esika mwana mwasi ah, mwana mwasi ayebi kotelisa makolo eh. Anikiki makolo kwa aniki na bicarbonate na citron batie mai ya moto na tangawisi tala makolo ya gie eza kopela kasi gie amoni ngai yoki soni agumbi motu na se naleki nake kosuba nasilisi kosuba te na biso nasilisi kosuba gie akokima na kati masuba nasubi ndambo natikali na ndambo nde nabimi lisusu wana amona nga ke nabimi mobali no soni e soni e Cardozo ofandeli libala osivo ya mobali te mobali akomi buyibuyi alobaki yango akoma koya na basi ntina balabala na bino aza kokota te mama buyibuyi kizengi motu etengama azoloba makambo ya lokuta oyo ngai namoni na miso na ngai loba ya lokuta loba ya lokuta ko hey! oza miso mai mai boye likambo nini Cardozo? Eh? Nayoki naswana gi. Osala nini? Likambo koswana eza na ozoba na douceur nyonso. Cardozo obondelaka esika ya kolala to obondelaka lopete olatisaka na mosapi. Ezalaka mpe ya or bochange bokoma na or argent yango obangaka ti lelo. Oza zoba. Mobali bazwaki na, na grimace te. Oza zoba. Mobali bazwaki na brutalité. Sikoyo yo ozwaki na brutalité take elingi olomanda mpo na nini? Azonga. Hein? Akozonga azokosa yo. Azokosa okozwa maladi. Mobali soki ozosala mabe ozokanga kaka monoko te akotika Nzambe akosunga. Ti Nzambe asungaka. Maladi ekoti, maladi eza kaka sida te, eh. Ba infection ezali eh. Ba microbe ndenge na ndenge eh. Ba maladie spirituelle mpe ezali ya molili eh. Soki okofungola misu te. Soki ofungola misu tofandi mpo bonde ya libala ozokufela ni climatiseur na kati ya ndako lokola biso tozanga yango eh. Ozokufela nini? Kiti ya divan. Maman, s'il te plaît. Dikisi. Maman. Eh. J'ai compris. Merci. Merci. Mais eza mokolo moko kofanda ba eh soki nazali matata lokola mama na ngambe gia bima libanda te. Mwasi lokola mpe mobali ayebaka position na yo. Komilakisaka kaka bolamu eh nyonso tata likambo ezosala mpasi oza komela kaka oza komela oza na monoko te ya koloba. Hein? Oza ebebe, oza emimi. Mobali ya mbingo oza kokaba ye mpe boye. Oza kokaba ye mpe boye luka kofandaka kimia. Mobali aza lokola mwana moke. Soki asali faute bende ya litoyi ezongisa ye na kiti. Fandisa ye wana. Yoka mama akozonga, akozonga, akozonga zela zela mokolo mosusu azanga mokila. Mokolo mosusu okozanga mobali kaka boye. Cardozo. Nga nalobi eh, oh mama na nga alobaka te. Lokuta nde na monoko na yo elingi kokotela mobali. Nga soki naza na likambo, nakoyebisa famille mobali famille na ngai te. Tala Nzambe ndenge asali yo confusion. Nga monaki kokanga mobali na miso. Famille mobali no moto bakangi bango. Famille mobali no moto amoni bango. Nzambe aconfondre yo. Kota mabondeli tuna Nzambe. Motema ya moto sinde esika Nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Yango. Nini? Nokende Dolbert, olingi otanga Bible. Ngai natanga Bible? Wana ezalaka ya ngai obeya yo. Mais eloko nini oza kofandela ngai awa? Eh? Yo! Yo! Eh. Okoluka ngai mokolo ezali. Olie pena pilipili oza koluba wapi mai mai na maboko na ngai na kopia yo te. Ah, tika ngai kobenga benga ngai pamba pamba te. Soki oluba likambo loba mbala moko ezali tate mame tate. Limbisa ngai. Nalimbisila yo nini? Makambo oyo osalaka ngai nalimbisa yo. Na change. Mais non. Naobanga yango. Change okomi pembe. Oza kaka mwindu. Makambo ya pembe nde yango. Yo, olobi nini? Nobi na ye loo te tata. Tata makambo na ngai nayebi so osilika. Benga nga makaya na ngai naluba na yo. Makaya makambo na ngai nayebi so osilika. Eh makaya. Nanu moni te mpe tata moko boye nazwi makambo ya soni nabimisi nafingi yo makambo ya soni oyebi ngai te nga nalingaka je yo koma komona ngai neti leki na yo ubie makangu na yo eh. Ndenge bosakanaka na bacommerçant bayaka na mboka oyo. Makaya. Omoni na koli. Nakojifle yo loba kaka makambo olingi oloba na ngai. Na misana kasi obengo tata tata ozoboya nabenga makaya makaya sikoyo ozozivile sikoyo na oloba na obengo nani kasi ndoki ye na ngai nayebi so kasi boye ngai nangi nabala na ngai. Sikoyo olingi obala ngai nabala yo. Nazwi mobali. Nazwi mobali yango na banene nayebisa oyo ke mobali alingi abala nga. Zila nayebi te nayebi te tate tate ngai nazwi mobali eloko nini ezolakisa ke yo ozwi mobali motu soki azwi mobali akoya na enveloppe na ye pape tala enveloppe oyo camarade moko asepelaka na ngai yango abisenga oyo alobi na kinshasa balakisa oyo azala nini na kinshasa tata sikoyo yango olobai na ngai alobi alati ya ngai oyo alobi nalati oyo po biso na kinshasa kuna symbole ya motu oyo deja baengage balatiake oyo zila tusola malembe bebi bebi tata makai nakanisi ngai bana nyonso nabuta yo oza lokola mwana ya suka yango toza na yo bango tu balongwa pembeni na ngai baivo bigogo bango wana bakenda na bango na baswede bademonti mukonda makaya bakenda bango tututu ba bashili somo tro bayaya na yo bakendakenda poto ya shili somo to kuta kabaka te banda akenda ebosanaka tika leki mais sikoyo soki nazalaka na yo elingi koloba nini yo moko rembourse moi elingi koloba nini elingi olobaki ngai natikala kokengela yo mais sikoyo kozala na nga eloko nini mabe ngai nasalaka eloko te mwana wana nani oyo oyo mwana olandaka ya, ya maloso mwana wana oh, madeso pembe mwana wana mama na abotaki na kibordese Mama nde azalaki banda kobenga bango balondone na kisantu abotaki na portugais mwana na mosusu wana soki dati oyo mokolo bokimisaka nga mbango awa aza na batata misato eh. Oui tata ni moko maçon moko chauffeur moko louer aza mwana moko bawelelaka ye kowelela Mais tu n'as qu'est-ce que moi j'ai bénéficié à toi olingi kosalaka nalingaka fo mobali aya mais lokola olobi bongo mobali wana soki aye mbongo wana ngai nakolia te nakozwa mbongo wana nakangi yango epuis nakopanza sango te mpa bato ke yo oza kobala mpo nayebi ko kodouble na yo kaka na libala okozonga na yo nakomi na nga kimia yo okomi kimia eh, nakomi otanga bible Yesu azalaki na bayekoli na ye. Okosi nga oyo eza eh, Bible bakoma mpe na français. Lakisa esika bakomi Yesu. Ah, bakoma na biki. Ah, ngai kasi oza kotanga ba écriture. Nakoka te. Oyo bakomi nani? Psaume. Wana suka ye. Kasi tanga yo moto oyebi te. We, ye. Kamata. Eh. Mobali apesaka enveloppe, etali enveloppe. Nsima na yango nde akoya tomoni ye. Mais yo na caractère na yo na bana wana okudouble libala. Okudouble libala. Baninga baza kokende na Kintwadi, bana mosusu monaka bango te bakende na Kintwadi kuna. Eh. Bakebina bazuke na bango bayebi papa sima oye papa yanongeli kwanye baba. Abengana kuna. O wana mosusu akimaka mai ya nkamba o butambulaka seka alesa yo ndambo. Ah, bango bato makisa baloba soki olie kwanga na bango nyonso olie kwanga kwanga ngai nakende kosambela kuna nini bato nini papa na ayiba nzombo papa na bango papa kimbangu ayiba koko na ye nde koko na ye koko na ye dati wana koko na bango koko na bango ayiba nzombo soda azwaka nzombo ayibaka te mabotolaka akufi kala te baninga nyonso bakufa kufa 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 ye. Ata ba mort subite rien. Atikala komona yango te. Bonjour. Qu'est-ce qu'il y a? Oh, oh non, qu'est-ce que ça Tu t'assois, chérie. Moto ayaki awa? Non, non, personne. Personne? Oui. Ça va? Viens, chérie. Tu sais que moi, je t'aime de la manière que personne ne peut séparer ce ouais, que Dieu a uni. Donc, je sais, mon amour. Personne ne peut nous séparer. Bon, moi, tokabona bana ndenge tokommuniquer. Je t'attendais aujourd'hui, les amis. Ça, c'est pourquoi? Je dis c'est spécial, ce qu'on a papa. Assieds-toi, mon cœur. Ce qu'on a papa. Ce qu'on a Ce qu'on a papa, ce qu'on a. Arrête, arrête. Makolo cœur. Écoute, attends, attends, attends. Personne n'est venu ici. Et puisque je te l'ai dit, mon ange, personne n'est venu ici. Mon amour, je t'aime bien. Attends, attends, attends. Nabi na solo boye kala que je me suis rendu compte que makolo ya mobali na ngai ekoya kobeba, nazozwa entretien nango te quand même. Quand tu travailles kobanda lundi ti samedi, le dimanche faut na mais makolo yango mpenza nango ka propre mpe eza trop propre kende nayebi kasi nani tiene. Aujourd'hui c'est un jour. Tu sais, moi j'ai toujours dit, hein, kozala mobali lokola Guy, nayebi te soki mwasi wana akosentir wapi. Un homme fidèle, hein? Mobali moko il se laisse, mobali mosusu akolinga te, auti mosala baza na mposa alala, mais mobali nakotisi makolo et puis un homme propre. Je m'attendais ke namona salite, namoni déjà base eza na manzaka, makolo propre, on dirait motu moko bauti osokola yango kala mingi te. Or mobali nanga azala nde non chéri, nalobi nde kozala propre mon cœur, mais yeke ngaka na simba makolo. Non chéri, je t'aime trop mon amour. Pardon. Comment? Pardon. Pardon pourquoi, cœur? Non. Ah ok. Maman, maman ayaki awa. Hein? Maman auti awa. Ayebisaki nga mpenge ndenge boyedaki ye asuba na mpango ya place Darling afutela. Oh, excuse-moi, place afutela Darling. Ouais, c'est ngande basikolaki makolo. Je me suis dit mais non, attends. Maman a raison. Oui, maman a raison. Elle m'a dit, osera sans mobali na ote, moi c'est mosako molimi mobali na manzaka, moi c'est mobali na ba pédicure et tout. Je me suis dit, oh attends, je dois changer. Alors je me suis décidé nga moko na sokola. Ah Guy, mon amour, mon mari, mon tout. Nakotika mwasi mosusu a remplacer nga ah. Pardon. Comment? Pardon. Pardon pourquoi mon cœur? En tout et pour tout. Guy. J'ai tout compris. Mais tu es une bonne femme. Tu comprends tes faiblesses et tu veux te rattraper. C'est parce que je t'aime beaucoup. Moi aussi je t'aime. Mieux que toi, c'est la mort. Mais comprends que je suis un homme. T'inquiète, je te comprends et je te pardonne. Va dans la chambre, j'arrive. Ma bouche. Prends-le. Non, non, je vais ramener ça, t'inquiète. Je t'aime, bébé. Moi aussi. D'accord. J'arrive, je vais te masser. J'arrive. Mon cœur. Motema ya moto sinde esika nkolo afandaka, kasi lelo moto afandisi makambo ya mabe na motema na ye. Pitié. Alléluia. Ekesana no mitema. Ekesana no mitema. Mitema ya bato. Ekesana no mitema. Mitema ebiki te. Alléluia. Bikisa nanu mitema. Bikisa nanu mitema ya bato. Oh. Bikisa, bikisa mitema ya bato. Pamba te mitema ebiki te. Bikisa nanu mitema ya bakristo. Bikisa mitema bayengebene. Bikisa nanu mitema ya bato na yo. Pamba te mitema ebiki te. Alléluia. Ekesana no mitema. Ekesana no mitema. Batela motema na yo esale makambo ya Yesu. Ekesana no mitema. Esalela bato mabe te. Pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango bateyi. Baza koteya Yesu na monoko na motema Yesu aza ti. Lolenge na bango akosalela ekomi mabe makasi. Pamba te mitema ebiki te. Basusu tozobenga bango baprofete. Aza.